naza na esengo moko Fati Beton ndamba pambola yo sala musolo kende likoso soi-disant bon naza licencié naza docteur en droit naza docteur en économie naza gradué mais bazoyiba bazodétourne soni makala o combien de président balekani ya bayebi yango te ye mpenza ye kolonga biso na systeme ya mboka tokomi bato ya vili lelo antuka nzambe abatela ye asala akoki kokuga na mai Bote bandeko balandi ya tindika télévision, c'est votre humble servante c'est Fra Kings au bon message toujours comme on a béton de mike na bino bisika nyonso to message ko kota to pe ko komela bino na béton de mike na bino pona ko sola to pe ko yela bino ba analyse au to message toujours ko sala ndenge toujours bon message ko yamba ngo lelo to zali na mona mboka justice o to zala ki na ye la fois passée to moni ba intervention to pe ba appel bandeko belé ba si ko apprécier par rapport ya ba analyse to zali ko sala lelo to yesu sunaye par rapport na ko solola si o ba question zali vraiment ya actualité politique tozali na awa tokobeta mo masolo ebele en passant na ozanza opesa ba mbote na ba boss na nga bazali papi kelina refin kisombe mon vieux Lucas stage Jessie na kati Londres pe na bosanyote ali da tango maman na et papa na cèdre il y a ma fraise de partout pe la bosanyote directement na kopesa mbote na mwana mboka justice mbote ndeko oui mbote maman c'est quoi sango nini non sangweza malamu na bande kwa tindika ebele pe babengaki ngai basengaki ke tolobelaka makambo yango na pesi bango mbote mingi surtout bande kwa France na Paris bande ko baza na Londres Istanbul donc baza vraiment ebele na pesi bango mbote ba continuer kolandaka biso pe ba s'abonner mwana mboka tokota directement na moi makambo yango etali mboka tomonaki ba masolo ndenge message ju kotambola ete ba baisse ya prix ya biloko bandeko bazali basepelaki koyoka mwa sango wana ke biloko kokita ba biloko vraiment ya kolia to pe social ya mboka kobonga mais to moni jusque là to moni bandeko bazali ko se plaindre to pe peuple bazali ko se demander to zawa pito dossier on komiwa bon ya liboso question wana vraiment parce que yango eza question congolais linga mingi moni ba congolais lelo ebele oyo bazokota confusion même ba musu ba komi ko manipuler bango eza makambo ya libumu donc on va lingaye makambo ya libumu wana ba bandande nango mais to moni que procédure ya président et pesi bandeko musu passe pona nini président azoki pe makambo kolia te non le président de la république ayebi malamu ke congolais surtout bato bazana Kinshasa bakima surtout na ndenga mabete donc loko ebele bazo yini la président eza makambo ya libumu donc loko likambo ya libumu ezo yinisa yango moni président après avoir ko aborder ba point ebele aborder ba question politique aborder ba question sécurité si le président côté na makambo etali lelo social hein o eza mingi régi na makambo etali économie ya mboka na biso mais eza ne loko moko bandeko na biso bazoyeba te eza que na ngapena na lobelango mwa mingi po bandeko bazwa mwa bwanya économie ya mboka na biso ezalaki na bowumbu lelo tozobunda nde balongola économie ya mboka na biso na bowumbu wana bowumbu yango elakisi nini biso na mboka na biso lelo toza lisu ndenge tozalaka na époque ya Mobutu te voire même na époque ya Musée ba opérateur économique o lelo balesaka biso lipa bapatekelaka biso farine sukali nyonso huile nyonso etekamaka na Congo bato oyo bayelaka biso biloko wana baza expatrié ba congolais d'autant bazotanga lelo FEC Fédération des entreprises congolaises o lelo komi na ebite soki eza fédération d'exploitation ya ba congolais to benga ngwata ndenge wana eza composé na ba étrangers pris en otage parmi bango ba indien ba libanais o kutu bazoboma bandeko na biso na bamboka na bango Kabila favoriser bango nde mutu bakoma ba maître économie na biso donc biloko bandeko na biso bazoteka ya ba chambre froide biloko bandeko na biso bazoteka na ba boutique na bango ezouta na bandeko wana Kabila a préjudicié ba vrai congolais bakima na bambongo na bango bakenda koluka bamboko bango bakende kolukela mbongo tala na paradoxe ya modèle wana mboka kitoko bwene lenga kovanda lokola Congo mais congolais zo kima zo ke ko se réfugier ailleurs po ba étranger ba ya kovanda awa basala ka commerce na bango mais eloko nini président abordé na cadre social soki congolais nyonso aza mayela ko comprendre que biloko biso toliaka dans la majorité est importé
to awa tozana bilanga te kabila na 18 ans akotangela bino même pas 6% nzela oyo basalelaka bilanga eza te soki totali bilanga nini kabila tiki ntango Tshisekedi akoti na pouvoir kabila tiki bilanga te bukanga lonzo babebiselaki mbongo yango lelo moni matata ponyo soki akundami na mabele nazoyeba pe te Tshisekedi n'a trouvé rien sur le plan agricole po yango nde moto elesaka bato agriculture zéro nzela te masangu te loso te eloko te nyonso eutaka libanda Tshisekedi akuti mafia na kati ya douane congolais mafia wana yango moto ezosala lelo ke biloko ezalaka ya komata bato wana eza système na bango balelaka wana mais tala ministre économie oyo aye na système ya bawarrior bapesi ye mission bayebisi ye no te il faut déboulonner social mpo bakongolais mosusu bazose patiente bamosusu eza te mpo bayini na bango Tshisekedi me nzala telema eleki baomanipule mpe na mwa mike baopesa ye yango moni bapesi phase oyo ya makambo ya social bandeko bayebake meme bamiracle erepondaka na principe bakretien bazoloba na oyo akondima ekomama bongo na oyo akondima ye wana akomona miracle ozomona mais biso sikoyo na pasi na biso na bakongolais babosani même chemin ya raison ministre aye abengi bandeko wana mpo soki lelo l'état congolais alingi abanda kopinir bato oyo baexploite biso na temps oyo na biso na bango tozala pini nzela moko mpo soki bato wana lelo o mpako ya l'état badeviaka yango bakomisa secteur ya bampako lokola paradis fiscaux na bango badeviaka yango ekoma ya bango basociété na bango mbongo bango bazozwa eza au détriment ya état congolais mais lelo bazongisi bango na mayele bebisi bango toyoka na malembe bozonga na mibeko ekopermettre ke biloko ekita tomoni mikolo elekaki batalisi malamu ndenge nini biloko ekokokita soki bango na bataxe nyonso lokuta wana bakosaki bazongi na nzela omoni bango bayoki te basali lokola rapport de force na l'état mais l'état akokomema nanu brutalité te mpo ayebi ke na terrain nanu l'état atie soso te oyo aye oyo lelo remplacer congolais na mawa bakongolais yango moni ministre ake na angele mama nazopesa information kala te kaki ekobeta baopérateur économique ya solo oyo baza bavrai congolais oyo bayebani déjà bazosala lisanga na bango tolongwa na bowumbu oyo ya baétranger oyo congolais azokomprendre te mpo na nini ministre alobaki ma esalami te eza nde guerre bandeko wana balingi kolakisaki bango nde moto bakomi bamaître ya économie ya Congo yango bango moto bazodirige biso ministre pa bombeli bango na libumu badécision politique oyo état oyo eza normal ezalaka donc parmi badécision wana ezali ke soki baopérateur économique asika baye bango wana nde moto bakozwa baexonération oyo l'état congolais apesaka na baproduit surgelé donc na mikolo ezoya avant tokoma décembre awa déjà nalobaka yango soso ekokita mbisi ekokita ezaka wana te eza basecteur ebele mais congolais fo molimo ya patience ezalaka mpo toza na mwa pressé ya baresultat mingi souci ya congolais eza kaka mbala moko tosala yango mais président alingi spectacle te na époque moko mpe kabila asala baspectacle awa biloko ekiti nango mais biloko yango ekiti na mwa tan kaka moke pa emati congolais kinois surtout tozalaka fiere ya mbangu kobeta maboko mais ntango ebebaka okoki congolais atelemi oyo te babebisi na bango Tshisekedi aza populiste te bamesure oyo Tshisekedi azozwa eza durable soki okende na nsima na biso wana Brazzaville biloko emataka te 2 ans 3 ans ezaka prix moko yango nde toza nango besoin lelo toza besoin bamesure te ya basentiment mpo lobi tobanda kofinga président yango bazolamba yango baopérateur économique ana bakobenga na bango te mais bientôt là bakende koluka bisika nini bango bakobanda koexploiter bato ndenge bamesana kosala mwa mboka tozongela mpe mwa masolo etali matata ponyo ndenge tosili kobeta makambo etali bukanga lonzo tomonaki matata ponyo dossier na ye ndenge basila ekotia ye to mpe kobengisa ye et puis du coup toyokaka susu te ya masolo ya makambo etali matata ponyo yango nazoloba eza interpellation na justice na biso oyo eza nano bebe bozomona ngai nalinga kocible su makasi direct te mpo nayebi ke toza nano na basekele ya kabilisme bato ebele loko ezoboma bango kabila aza na mituna na bango na bakongolais mosusu ti omoni lelo bazokoka koraisonne na bien te mpo kabila aza na mutu na bango mpasi oyo toza nango ezaki bajuge na biso kabilisme nano elongwe bango te bazosala na mosala na bango ndenge elongo bani te likambo matata ponyo tolobaki yango ekomi okota na distraction ezima kutu yo otia yango lisu na sujet ndenge tozolobela yango matata ponyo aza sele te tozomonaki apatia matata ponyo ondire bajuge bazokolabora na bango bakimisa bango na ndenge mayele yango nazosenga dgm aner boyede biso botravaille na synergie ndenge ezalaka na bamboka baninga so oza na problème na justice ata na sa mai okokota te
mais biso na mboka na biso eza mutu akimi justice a se retrouver na mboka bapaya lelo Caleb tozoke libanda akendaki ndenge nini donc ba aider biso et puis maman ministre na biso na éviter maman oya ministre ya justice aye a sauver honneur à ba maman réforme na justice tozo senga ngo nazo zelango maboko polele parce que na niveau makambo ekomeli ba papa ne belé ba vandi na bureau passe na bango ezaki déjà bazwa vie maman basi bazwa na bango vie ba papa na bazana eloko bakoluka te na vie kabila sangindisaki bango bana ba immeuble bana nyonso matata ponyo akangama te papa na bango etali bango ti biso tozo senga na président de la république na mama ya ministère ya justice asala mbangu na ba réforme na secteur ya justice to mona miyibi nyonso kokangama likambo matata ponyo soki ba décider yango to moni ba tie maboko za malamu ekomi introuvable c'est que justice na biso ekomi nango donc ya ba je ekomi nango donc bana mike bazo sakanako ba bengisi oboyi na yoko ya ba tie soki mandat d'amener ngo to moni pe fait nango te donc ça presque théâtre donc ba bengi na bango c'est que kaka biso nde so bali bakanga yo wana ba yeba tombolinga ba meminga mais bango bakokanga bango te poani immunité ngo ya ndenge nini oyo na mboko to ko mono nje immunité esali batu musuba intouchable biso toza sona besoin biloko wana te ndeko matata ponyo ngana kantie pona nga mwa timbola libulu amikunda mais soki ezaka na mboko oyo justice ekokanga ye mais tomoni pe quelques membres ya gouvernement ya Ilu Kamba parmi bango tomoni pe Nene Nkulu basili ko quitter gouvernement ezali ya Ilu Kamba to ebite to kolka to zoma intervention na yo par rapport ya bolongui na bango to ya bolongoli na bango na kati ya gouvernement ya Ilu Kamba. Bon, na kolonga na bango na kati ya gouvernement ya nani Sama Lukonde. Donc ça que mutu na gouvernement ko tout na assemblée nationale. Kolonga na bango c'est tout à fait libre. Mais biso to yebi ba motivation na bango profonde te. So les stratégies na bango politique ya kolinga déjà ko se retirer bomoni ke dato sali mabe mingi. Nakende ko bata mapona banda déjà campagne na ngai. Ndenge ni na ko ya ko zonga na politique. Bango nde mutu ba yebi. Menga na yebi ke biso toza da préparer campagne à touro et aux alokwa époque Kabila te po bato bazo kanisa ke élection ndenge esali maki na ba époque Kabila 3 fois et aux ala subongo jamais c'est impossible babi manandenga bien soko bimi po ça la campagne de diabolisation po yo bima innocent oya ko amburie nango bato wana pe yo ka moto yebi po déjà mbonga ma ebele déjà bosi bozwa c'est bien bango balobi eza pona ko préserver soki nini dignité na bango bango pona bango balobi que non ce qui est important pona bango eza souci à peuple na bango yango balongoli banini na bango ngana ko prêter bango ba attention bango balukité mais le fait balongwe balobi que ba se retirer baza na ba raison mususu en dehors ya obiso to yebi mais ngana zo mettre en garde ba député nyonso o ba tikalina o bazo bima ba se peli ko bima élection o ezoya ekozala ko élection o to mona te na bamboko oyo ba mususu bazo banga déjà élection mieux vaut déjà na luka forme moko bena ko ya o indépendant o ngaboye papa donc na moment o to kozela biloko wana te naza na te belé te akozelela kolobela mingi ba question za bango mais tout le monde peut ba jeune kabiliste bazali ko condamner les attaques contre les archevêques de Kinshasa et les résidences du cardinal Ambongo tout le monde yango en actualité maman batika ko potande IDPS buzoba mais to siko yoka pe IDPS ndenge bazali parmi batekele ko sala yango wana mama na zoloba batika ko pota IDPS buzoba bato ba piye mboka oyo o bazaka na mbonga okabula bato ya kosomba bato bazana kati ya IDPS te na piage salami na 18 ans oyo bato ba piye mboka o bazana mbongo na ba poche na bango bazana kati ya IDPS te alors bango bako orchestrer loko na bango po baya ko potango bien basala to yebi ke na sima nango eza po baloba ke bato basali bongo eza IDPS po ba imposer candidature ya nani ya Kadima non maman ezomona na keza orchestre na bango musique na bango ba créer nani Moïse Katumbi azana kati ba fayulu bato a PPRD oyo bakota te na union sacrée bazana kati ezelo na bango ba monter à toute pièce mama kaka ndenge ozoke na sujet wana au même moment nini au cathédrale ya Mbujimai basakazaki yango depuis longtemps basakazaki kutu te me bayibi ba objet moko sacré ezaka kuna soki ba objet liturgique ndenge ba catholique ba benga eza depuis avril mais lelo bazongisa eloko wana na sujet c'est que c'est eloko na bango ba préparaki balobi non toko bimisango na terrain po to luka moyen ko justifier théâtre na biso to sali mama ebimisalité parce que mutu aza IDPS kuna yebani te congolais nyonso na bao bazana msala na utai ko yebiso awa
congolais nyonso mécontent aza na droit ko manifester ndenge ya lingi à moins que biso à moins que a causé ba acte de violence biso to et pas na biso violence ezate biso eloko toyebi ko lobeza vérité donc so na yebi que cardinal wana aza biloba loba za moyibi na koloba nga pe na contredire tokenda ko saccager bato te mais eloko bango ba préparer et mimi déjà na miso mutu nyonso ke eza aventure mutu azu identité ya membre ya IDPS kuna azate. Par contre soko landi bango Moïse Katumbi a sali déclaration Fayulu a sali déclaration bango nyonso bisika baza agité balingi balongola biso na sujet tozolobela awawa ya makambo ya candidat ya Seni oyo bango bakoti tribalisme na kati balingi bakota makambo ya profanation ya église mutu a profaner église azate. Ça ce sont des montages. Ministre intérieur alanga biso malamu maître Aselo ministre de l'intérieur ngonga yango yo sala musala na ministère na yo tolingi ba renseignement sérieux bazo manipulaka ba jeune bakosela o ba parti moko to nini bake kobuka muta kobuka église azate ba membre ya IDPS bazalaka pe ba catholique ebele baza bato catholique ebele baza na kati ya catholique ba membre ya IDPS olo ba membre ya IDPS mutozo no tumba ba église na bango eza lokuta bon na 2006 IDPS azaki tena élection banani babukaki ba église donc il ne faut pas nous embrouiller baya kokotsa IDPS na kati ya ba bêtise oyo bango ba yebite non on a profané l'église on a profané non l'église n'a zonga la raison ce que eza penda ya solo église yemo kwa zonga na raison po ba fidèle na yepe baza mécontent hein ba fidèle église catholique ebele balandaka pe politique mboko ala loupe ba yebi musala nini basango na bango ba ko sala mafia basango na bango ba catholique nyonso ba yebi yango alors il faut pe ba catholique wana baza na tante ya ko s'exprimer ale bino bo sali théâtre na ngo na bino bolingi bo matela ngo bato esimbité bo luka stratégie musu po déjà ba yebi bino mais stratégie ya turo boko luka boko kutana pena stratégie mususu vérité ndenge musicien moko ayembaka vérité eyaka malembe lokuté eyaka na précipitation mais vérité yango ezokanga bino bo banda ko remonter ba pièce basango banda bakanga miti siko tozela ba preuve balakisa biso ba preuve ya bato batie bango pression ya bambongo bato balie tomoni nanu preuve moko te or biso tozana besoin na rapidité nyonso po oyo eza temps bazobebisa soki normalement basango bayebi ke makambo bango bazolobeza solo pona ko gagner temps soki ba preuve ezalaki mbele na minute oyo bamiseli biso ba preuve mais aucune preuve mama nani combattant soki okei na permanence ya IDPS ou bien okei na IDPS nani bakobenga yo combattant aza na carte membre aza na cellule na ye bato bango bakangi ba combattant bazalaka na ba cellule nini ya IDPS bawuti wapi et puis nani ayebi bango na IDPS IDPS pona koyeba katini mutu te ministre intérieur alandela bango bokomona ke ba ancien jeune ya PPRD o bango basalelaki kala ba beret rouge na bango ba beret rouge na bango wana o bango basalela kala bango ne bazo utiliser lelo pona koloba ke baza ba membre ya IDPS eza lokuta eza farce par rapport à évolution nango ezali kokende nango malamu mama nazoyebisa yo boko yo nyonso bango bazo préparer za diabolisation contre le président de la République ngai nazo contredire ba véridique nyonso lokuta o eza ko bimisa état de siège sur un mauvais jour koloba ke état de siège eyende kombatisa flambé ya ba violence na ba crime eza lokuta c'est un montage ezali laboratoire ya bato ya FCC na bato baza contre changement o Tshisekedi azali ko imposer na est ya Congo état de siège oyo esali ke ba rebelle belé ba bimi na zamba mandoke belé kangami bato ebele baza complice bakangami makambo ya malamu esale makana est ya Congo na état de siège balobela ngo te pona nini bango balobela kaka place oyo ba trou noir ezali ba mouton noir bango bakenda ko luka ka bisika makambo ezali mais guerre wana c'est dans le sang nana yebite ke makambo ezoleka na est e bandi banda kala bato mususu bazo sembler ko zala ba victime alors que bango nde mutu bazo silisa bato kuna kaka bato omoni mama bazo telema balobi ke non état de siège ezo simba te il faut te mettre fin nango ba député toyoki bazoloba ba député ya Kivu na Ituri bango wana nde ba vrai assassin bango nde mutu bazala base ya ba crime wana bazo participer na ba crime po bakoma ba commerçant bango nde mutu bazo engager ba jeunes gens na ba mabulu wana na ba minéraux pour na ko continuer ko exploiter lokola ba moni Tshisekedi a une intention à mettre paix bon bango bazolinga ba mettre fin na état de siège balakisa biso plan ya malamu oyo bango babongisi avant bango ba contrecarrer état de siège balakisa biso solution malamu oyo bango bamemi kuna mama eza lokuta ba média oyo nyonso toyebi na balusha na bafilimbi toutes ces organisations lokuta wana na sima mama nazoyebisa yo bazozwa bambongo mpona kobanda kodécourager bamilitaire na biso
pona kofuta kutu même bango nde ADF ya solo baza nde na kati ya ba assemblée nationale baza na kati ya ba assemblée provinciale baza na kati ya ba commerçant ya est ya Congo yango bana mboko bazolanda biso. Il ne faut pas tout ça lokola bato moko tozo ignorer ba réalité complot e bandakala même président de la République alobai que guerre oyo e bandakala e koti déjà na makila bato ebele pour ici là ça nous demande du temps. Biso musala na biso ezate ya kobanda ko crier na télévision chaque jour état de siège balongo la gouverneur militaire musala na biso eza ko appuyer ba militaire na biso lobi Kabila abanda ko mema bango te na sens wana Kabila lingaki armée na biso eza la fragile mais lelo bazo équiper armée na biso lelo armée na biso président zo bundana ke ba militaire baza na condition malamu bazo bundana po bambongo nyonso ebanda ko yiba manamboka ba canalizango e matisa ba salaire ba militaire e matisa salaire ba fonctionnaire. Mais lelo kaka même batouana o baza sensé est-ce que musala ba député za ko telemela kaka état de siège ba ministère o musala ba député za ko contrôler gouvernement bazo contrôler gouvernement te ba commissaire au compte musala na bango ko musala IGF lelo bango ba komi ko telemela voir même IGF eza musala ba député faut basala mais les députés sont dans le business o zomona mama eza résultat business oyo bambongo na banchole bazo sala makambo etali seni bazo défendre business na bango. Ba député pe provinciaux nationaux ya est ya Congo o bazo telemela l'état de siège bazo défendre business na bango parce que nous ne voyons pas plus meilleure des solutions que oyo solution ils a déjà proposé ba militaire na biso bien que ba fa ezali bazo s'adapter il faut régime wana militaire ezala na nous maintenir tokende nango bongo lokola ba comprendre que madusa ko peut les até balingi ba instrumentaliser ba jeune yango moni ba amplifier ba crime pona ko sala sabotage baloba que non lokola échoué tozo mettre fin état de siège et kolongwate état de siège wana toza nango timu kologere kosila vraiment oyo député ya kotele makuna pona koloba que bano ya Kivu ba kolanda biso bino bato bakomelaka biso boza na Kivu comprenez que vos députés sont des criminels ba député na bino mutu baza na sima ba guerre wana ya lokuta état de siège bango bazo telemela ba yebi pourquoi bazo telemela ngo les FARDC sont encouragés depuis Félix Tshisekedi a na pouvoir. Combien de victoires pour la FARDC? Est-ce qu'avant la victoire, on a tout le monde qui a et ça l'a quitté. Mais aujourd'hui, on peut compter. Le village où ils ont récupéré la FARDC. Bino mokenda kolokotaka makambo mabe, nous militants de Lusha, tu as vu que bwana misala te ba jeune wana. Tu as vu que bwana misala te militants de Lusha Filimbi, ce sont des jeunes gens qui n'ont rien à faire. Musala o Union européenne a pesi bango na bambonga mike ba opesa bango, eza kokenda kota bakelele. Mais faites un bon mouvement citoyen. Oza Congolais, oza na liberté à s'exprimer. Mais kozala ndete atalaku ya bato donc bazo futa yo po yo zwa kama loba ya bato mususu o memakango o bimalokola opposant ya bafuta kaya zala kate IDPS na sala opposition na bando futa biso na bando futa IDPS na opposition bato bazo lelo kozala censé bazala ba opposant ce sont des aventuriers bazo ko sala opposition te lokola opposition eza pasi tika tokenda ko luka bisika ni to kolela bambongo po to kosala na casquette ya ba opposant ce n'est pas ça de l'opposition. Yanga na zolo bapona nga mama na zana tante ya kobanda kopesa au détail nyonso. L'état de siège est une réussite. Ba militaire na biso baza encourager nga na lobango chaque fois na za FARDC na mutema. Un Congolais conscient de sa responsabilité oyeba ke na moment oyo biso tu photos à la FARDC. Biso tu photos là ta esprit ya ba militaire na combat pour likambo ici là. Donc yo za mwana Kivu yo zo le la kaka. Mais koleleza solution te il faut yo pour s'impliquer. Na kata ba quartier na bino ba rebelle baza bosala ke lokote c'est ça un peu par rapport à l'état de siège moi mboka to comme vraiment ko kende malembe pona ko chute to moni lisanga bonganga zali ko senga na tata école dialogue national to éviter to ko kato moi intervention na yo et par après to chute na émission na biso maman ko pambongo esili lisanga bonganga awali ngami mabiso na ba ornière wana ndi balobaka na français ba ornière eza mabulu ya kala bato déjà c'est 6 mois déjà yango lisanga bonganga linga memela biso qui est lisanga bonganga est-ce que lisanga bonganga vraiment tant bato batalaka na TV lisanga bonganga za na crédit oyo un vrai Congolais de père et de mère comme je le suis à ko pesa penda na lisanga bonganga c'est un simple aventurier à la recherche de ses intérêts à côté de na jeune na minute baza na besoin ya nini eloko bamba oluka toyebi yango derrière crise na bango ya lokuta o bazo créer à seni ils veulent d'un dialogue. Un dialogue où il permettre bango bakotisa ba intérêt na bango na kati. Ils ne veulent pas des élections to sito yebi. To vanda to solo la lokwa Kabila mesani saki bango.
bokovanda soki alinga changer système a débauché bino à côté. Tshisekedi ne va débaucher personne. Olingi kosala l'opposition, sala l'opposition. Mutu akofuta yo mpe aza na ye mpe te. Olingi kosala l'opposition te. Sala na yo campagne na yo le moment des élections. Oye kopostuler totala pe soko koleka na élection tour. Po tour elekaki banomaki bino. Mais cette fois-ci bakonomé bino te. C'est que lisanga bonganga ta eza boulot. Na yebi ka komi chômeur. Loko le belé pe baza ba chômeur ba pe na banyongo. Bato ebele ozomona bawatia makelele oyo baza ya lamuka na bato ya katumbi bana nyongo ya union européenne na bafondation oyo efinansaka bango baeshue na élection lokola baeshuaki na élection tika tokende dialogue bakotisa bango lisusu na masolo mpo bafuta banyongo moto afuta nyongo turu aza na ye te biso na Congo tokomi angele Tshisekedi na pas un dialogue à faire makambo etaliseni ekozala résolu na assemblée nationale lokola libanda bato baza ba confession religieuse balakisi incompétence na bango ke bakokoka na bango lete na moment oya lelo bamemela biso changement na système électoral na point oyo tozokende lelo eloko biso tozozela na assemblée na biso eza réforme totale ya système électoral na biso pas un dialogue consensus na nani pour quelle raison ministère intérieur aza wana il faut travailler là-dessus bapesi biso nde mosala congolais nyonso a réfléchir manière oyo cette fois-ci tokende élection ya malonga na kanti président aza aigle asa réfléchir na likambo banda kala asengi na badepute bakotaki na union sacrée nasengi na bino bozoloba na ngaki nazolinga na retarder l'élection. Je n'ai jamais eu cette intention naza nango pété naza forger na kati ya mulu oyo élection na ezande forme na nga ya vie na boya ke élection te élection ekozala na date eza prévu mais nasengi bino badepute bo aider biso bo travailler na sens ya kopesa biso élection ya malamu. Moutou a yebi de pes malamu a yebi que non, l'IDPS n'a pas peur des élections. Élection est celle de forme nyonso. Toko gagner en fait to remporter la majorité. Mais lors bazo lukato yebi yango loko ba réussir ko boma président de la République té. Loko la ba réussir ba coup d'état na bango manquete. Loko la ba réussir na ba plan o touté. Balingi sikoyo bazonge la biso ba ko sala stratégie encerclement ba bazo sala. Lokuta da to timbeli bino. Ba o nyonso ça ba effet mbongo bango bakabolaki. Bambongo na bango bakaboli yango na ba jeune bapesa yango ba politicien bapesa yango na ba journaliste partout bambongo ezotambola résultat nango yango yo batalako bakoma obelela olembongo oza obligé o justifier mbongo yo liaki ce n'est pas le moment congolais za muumbu na yote biso tozolo bango na maloba mais le moment venu bakanisa teke balabala esili biso IDPS toza na expérience à balabala na forme tout bakoya nous sommes prêts. Base la teke base la soki eloko ni to salema non toza prêt na forme nyonso bango bakolinga bayeli numéro na yo mwana mboka mwa bambote pour que to shikela biso donc pona kosukisa na pesi mbote vraiment na bato tout ba Holanda biso bandeko baza ba Lubumbashi est à Congo à l'intérieur partout ba Congo Kinshasa boze belé à ko interagir na biso bolinga banalize solo na pesi bino mbote bana pote belé bozolanda biso vraiment bo continuer ko soutenir biso na communication politique oyo. Les numéros c'est le plus 243 82 349 65 26 plus 243 82 349 65 26. Merci beaucoup. Merci fidèle internaute à Tindika Télévision. Tout comme moment la souka émission na biso. Merci pour notre pour notre temps disponible toujours. Pour nous koyamba basa on a biso, bon continuer ko s'abonner massivement à Tindika Télévision, bon liker, bon commenter, bon consommer vraiment la vidéo, bon panza la bande ko bazui tenter et ko ça vraiment kitoko. Quant à moi vraiment na sima caméra, chaque fois ça va toujours en la réalisation. Mike Lizaya vraiment tout le monde est dans la sima. Au revoir. Après 25 ans d'expérience, eh oui, de 1995 jusqu'à ce jour, Elton Store, l'unique shop congolais de Londres, la Grande-Bretagne, il a Londres, et ça lui cause la fierté à la communauté nabiso, et surtout, il y a un homme d'affaires congolais sérieux dans la diaspora. Oh yes, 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 yes. C'est créé Elton Store et Sali Kakamoko, le sérieux, à quel na service qui t'a qu'on a client avec ma produit où il y a première classe, il y a qualité supérieure. Oh, il y a ma bombe à Eden Store. Oh yes, mon crime bimbe yeba. Ma maman à Londres va confirmer. Eden Store, c'est le perso de produits cosmétiques. Il y a solo produits originaux. Et yes, les alipes perso, il y a produits alimentaires, naturels et organiques.
Au travers de nos produits cosmétiques, Eden Store détient le secret. Secret ya solo. Oya poso ya mama mwasi kitoko. Poso ya mwasi penza bazali kolula. Poso ya mwasi mobala kotala ya lembate. Poso soko tamboli masanga sima. Eh oui. Yango ne ba produit ezoteka na kati ya Eden Store. Na ba produit alimentaire. Oya Eden Store. Yango de secret ya cuisine ya mama congolaise. Eh oui. Nyonso ko sepelisa mobali na yo ezali. Pondu, matembele, ngai, ndole, fumbwa, ndunda, bilembwe, oyo nyonso penza, oyo kobonga pona cuisine na ezali. Oh yes. Olingi mobali na yo asepela na yo libela na libela. Olingi mobali na yo atalaka yo lokola mwasi azali kolula sika. Oh yes. Olingi mobali na sisa biloko nyonso telaka ye na mesa. Secret zali kaka moko. Eden Store.